kitoko no lokolo kilo na kitoko no 20, 23 ans de carrière na internet. Laura Tendance obimi maboko pamba na internet yaya, yo oteki teki ka gratuit, oteki babwaki yo, oteki babwaki yo, efuti yo eloko te, foti ya moninga moninga bosala na ye na, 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 na television. Nana Bonduka collègue no bosala ni na télévision, eza ba sœur oyo biso ba jeune fille lokwa ba Manuela. Moi, j'aime le mariage, moi, j'aime vie de foyer. Ba sœur lokwa ba Nana Bonduka, ba ba sœur oyo ba lokwa ba Sylvie Mampata, ba lokwa ba mère Sylvie Mampata, ba mère oyo ba motivaka ba jeune. Otala obi ah sœur nanga aza sœur, azalaka sœur ya média, azalaki sœur ya télévision, akutana na mobali na ye ebi badiata, aosala vie de couple ne banda kanga badiata ne bavanda ti lelo, aza couple exemplaire te na ndenge na biso. Bakroni mama toza bato oyo faut tolanda exemple ya Neli Monduka, mwasi edi badiata, fille ya internet. Ye bobetela nga na fille nini ya internet bazosignaler, botielanga bakere, boyebisanga nini ya internet oyo ke abalana na mobali na ye, alokota mobali na internet, alokota mobali na télévision, ti lelo basali 15 ans na mobali. Botangelanga, botangelanga na nkombo, boyebisanga mami. Eza na bafille ebele ya internet bakanga mibali na bango, bazalaka bachronifoite, bazalaka bato ya télévision, akanga mobali ne banda 10 ans, banda 20 ans, bavandi tilo aza te. Baneli Bonduka baza lokola balumumba na biso. Biso faut tozalaka baexemple ya baneli Bonduka, mwasi ebi badiata, couple exemplaire. Mpo basi ya internet tozalaka mobulu neti nga boye. Naza motu, naza mwasi ya mitu ya makelemba, nabala na nga te. Nalobaka ngo na mitu ya makelemba, naza na mitu ya makelemba, nabali te, naa na bagi te, naza na vie ya kaka te, motu azokanga nga te. Naza nasololaka, nayokaka je t'aime na kichinois, nayokaka je t'aime na anglais, nayokaka je t'aime na portugais, nazoyoka je t'aime na néerlandais, nayoka je t'aime na kisénégalais, parce que naza célibataire, nabala te. Soki basere na biso wana baomotiver biso, bamanuela ke ah, petit na nga, ata otamboli tamboli na wenza ba, na wenza bamitu ya makelemba, mais luka un jour okanga mwa vie edi badiata na moko bokangi mpe ndenge ya ano. Nakanga edi badiata, nakanga mpena mobali na nga bwe, malgré nazosala bamalewa na nga, malgré naza na télévision, mais papa na parka, papa na nga pembeni. Ezalaka nde bongo, tokolingaka te, tosutenaka kaka divorce. À cause ya badivorce ebimisi bashegi, à cause ya badivorce ebimisi bana lokola kaka yo moko, yo moko. Soki sero nani, Laura Tendance, otikalaka na nkombo ya Pichu, ya Pichu Mwanza, eh? Totikala kaka na yo sera buzoba, yo olakisa biso kaka kindumba. Soki totali, totie bino mibale, Laura Tendance 24 ans de mariage, 24 ans de télévision, Nana Bonduka 16 ans ya télévision, mais 16 ans avec une femme exemplaire. Mais yo Laura Tendance, ozomona ke 23 ans ya kindumba. Yo mpena soki ngai na bandi kotala, zwa exemple no, mais na age oyo nde barides ese ekomi yo, ndenge niare ese elembi yo. Mpo naloba ngo bien, naloba ngo mpena na lingala, eh? Bolimbisa nga, nalati bien, mais naloba ngo na lingala mpo mamo mosu esenga faut lobela motu vérité mosu na lingala. Bavérité mosu na lingala esonaka bien. Ya nana boya, ya nani, Laura Tendance, omoni yo, eh? Ata otie micro mpe ebatami awa banda 1966 ti lelo 2000, 2000, 2023, okomi na combien? 57 ans. Veut dire que kilométrage ya libolo, eh? Omoni kilométrage, toza lisusu age moko te na bino, toza lisusu age moko te, eh. Mobali na ngai amoni azo insister kobenga nga, ngai funa kaka kilométrage ya libolo esi esali mingi, libolo esali mingi, libolo esi esali mingi, hein? Laura Tamasi, libolo esali mingi kilométrage. Voiture ate eza kitoko libanda, kilométrage likambo ane barula trop, barula yo trop, 20 ans ya korouler yaya, eh. Na heure oyo, bandeko na ngai, bobatela mabala, bosimba mabala, bosimba bapapa bien. Ngai na ni wario, ni gaulois, ni soki nani ni nani na bango nyonso. Ngai amoi mobali na ngai azo insister kobenga, nake koyamba chéri na ngai na bo eyindela nga. Ale bino bokozala te soki eyindi, nake kobongisa relation. Bagros bisous na bato.